Bah tiens, mais soudain, le soleil est déjà nani. C'est ma belle, c'est ma Oh!
sobre todo como acá, si Dios ha necesitado. Ok, la siente con acá, en más siente a mamal. La niña de que toca, la siente a yo, malo van a zambé. Es a mí tres importantes, por mí, pero mí, que la esica, oye, es a mí fecha. Montaeva kakozwa mayele te. Meso kito komi le sika ya matanga. Ime rojete eza e sika oye moto. Aeva kakozwa mayele. Je crois bien. Yolanga eto su invitation te. Pour la koya le sika oye. Me yolanga e. To yeba ki de koya ya maram. Doni kambo ya yaya. E yedi kope sa motone so tu pas. Yangote na poko na lelo on se pela ki ete oya ko partage na famille zimbo pas oye zimbo ango me la liki ete de konengo so so lelo ko moko pide lo bina biso ete moto auta ki na mabele pe moto ako zonga kaka na mabele oye wana ezali maloba ya loko te ya mama te ya tata te ezali maloba ya nzambe. Un jour, il y a pas de son à ma belle. Il y a moins de parangé d'attendre mon poids malin. Faites des temps, vous êtes la seule à moi. Vous êtes la consommation. Mon colombé est la consommation à ma belle. Là, il y a des ténèbres à l'île à l'icamona pour ton moco. Il y a pas la Bible avec la vie souhaitée. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Yes. Omituna, ngai la kokufa lolenge nini?
Yesu Kristo lokola bokonzi ye mambo na yo. Yesu Kristo ayeba kotambisa mambo na yo. Wone ekozala esembo mpo na yo. Me soki te ata okendaka eklesia ata kozalaka lolenge nini me moko ayambi Yesu Kristo te lokola bokola bokonzi ye bokikisila mambo na ye tokumba ne kozala kokumba ya pasi.
Tobengi basani na nzambe na busani. Komande bano na maboko na Evangéliste d'Israël. Zalende Mobo de Simala.